La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. La famille, mbote bandeko bolandaka biso, bonjour, bonsoir. Boyebi déjà, dépendaka na heure oyo kolanda biso. En tout cas, toye tolobela réaction ya Davina après émission ya Sila. Na émission oyo naosala, naloba mingi te, naotiela bino kaka Davina, bolanda réaction ya Davina apwa émission naosala. Na se ya émission oyo, pardon, likolo ya émission oyo nde naoloba par rapport ya réaction ya Bobo Manuka to mpe ya pasteur de la foi. Babakuku, lelo bobeti maboko, boencourager, mais boyeba bomema Sila na libulu, boyeba bomema Sila na libulu. En réalité, Sila Bisalu acomédienne monene, leader abima te. Banungunungu ekozala na réseaux sociaux, leader areponda te. Leader atikalaka toujours leader, quel que soit oleki na émission. Émission wana eza mpona lokumu ya Vincent. Aweleli kotia na chaîne na ye, agagner baabonnés, agagner bavues, agagner visibilité. Mais yo nde obebisi mitema ya baningano bacomédien et surtout ociter bakombo. Leader acitaka bakombo te. Réaction ya Davina, peut-être bato botrouve yango mal, mais botia matoi na makambo oyo Davina azoloba. Sila akitisi Dinana na olobake ndeko mwasi asenganga. Sila akitisi pasteur de la foi. Pasteur de la foi abimi lelo toloba pasteur de la foi abimi lokola na utiliser terme moko hypocrite, parce que pasteur de la foi ayebaki ke Sila koya te. Po Sila alobi nalobaki vérité. Donc tu vois comme si azokitisa. Nayebi te so bolandi émission yango. Non, bato boza tout autour ya mams, botia ye na erreur. Lelo bomona erreur wana te, mais lobi bomona erreur wana. Boyebi pourquoi Bobo Manoka akomi? Je suis choqué. Naoyela bino émission ya Bobo Manoka na likolo ya émission. En tout cas, naye mingimingi natiela bino réaction ya Davina apwa par rapport ya émission ya Sila Bisalu. Alors la famille, ka nde boyebi, tolobaka toujours commentaire, dédicace. En tout cas, tokota nano na badédicace na biso avant tolanda mama na biso Davina apwa. En tout cas, na félicité Belvi Kanzi et puis Dina na la douce. Totikala oyo komona Dinana te, malgré bakofinga nyonso bafinga Dinana, mais totikala komona Dinana te na réseaux sociaux aya soi-disant ye koexpliquer likambo, soi-disant ye kolobela carrière na ye. Totikala omona te. Belvi Kandi oyo basilisa na kofinga, Belvi Kandi oyo basakanela na kofinga, mais totikala omona Belvi Kandi te aya na réseaux sociaux, aya kolobela, aya kolobaloba. Totikala komona te, totikala komona te. Alors, sans plus tarder, tobwaka bandeko kaka ndenge tolobaka awa, ezalaka veut dire commentaire 20 parmi 20 premières commentaires, pardon, todédicacaka bango kaka ndenge ezalaka. Topesaka mpe baabonnés na biso valeur, ezalaka bien. Ndeko Falon Kala, merci, merci. Esika oza, namoni commentaire na yo. Famille libota toujours na motema. Mama Marie Louise, namoni commentaire na yo. Nzambe alola apambola yo, mama Marie Louise. Mama Solange Sona, namoni commentaire na yo. Belvi Kanzi toujours moye te. Tobatela mama na biso, eh? Mama na biso azalaka mpenza motema monene. Mama Jeanne Bakebila, mama Jeanne Bakebila toujours depuis Isa, eh, mwana Amerika ntongo, mama na biso moko, mama ya Amerika ntongo, bayoka gu kaka ndenge ezalaka. Nzambe alola apambola yo, mama Jeanne, mama Sofia Luzitu, merci beaucoup. Nzambe apambola yo, mama Claudine Sonde, merci beaucoup. Mama nkombo oyo bakomi yango bien te awa, na opréféré obongisa nkombo na yo, eozala malamu. Mama Ahmed, bongisa nkombo na atangi nkombo na yo mwa bien te mpo okomaki yango, email na yo ekati yango, esilisi nkombo te. Mama Niclette Aunga, merci beaucoup. Mama Gina Kikulu, merci beaucoup, merci mpona commentaire. Mama Pierrette Yeze, bela na motema toujours, merci mpona commentaire. Mama Brinette Copinette, mama Brinette Copinette, merci beaucoup. Bonsoir sister, merci mpona commentaire. Nzambe apambola yo, ndeko Orline Keren, bela na motema toujours. Mama Blandine Makukula de mon cœur, merci beaucoup. Mama Princesse Aledlia, ma maman chérie, maman de mes enfants, mama Yvonne, merci. Nzambe apambolelanga, Nzambe abatelelanga yo. Mama Sylvie Badia, mama Sylvie Biadia, merci beaucoup. Nzambe apambola yo. Nani susu awa? Mama Jeanne Bakebila encore, Nzambe apambola yo. Boza tellement ebele, tolobaki 20 kaka. Mama Chimene Manuela, merci beaucoup na commentaire. Nzambe apambola yo, ndeko Gloire Banzozi, merci beaucoup. Mama Judith de mon cœur, merci. Mama Sylvie Biadia, depuis, merci beaucoup, Mama Sylvie. Ndeko Rosette Paka, merci beaucoup. Nzambe alola apambola bino. Nzambe alola apambola bino. Nani susu? Mama Jeanne, Mama Marie Jeanne, Marie-Jeanne Bolokwa, Mama Marie-Jeanne Bolokwa de mon cœur. Mama Marie-Jeanne, oza mongala. Bolokwa na komba bangala, oza mongala, Mama Marie-Jeanne, so oza mongala. Eh, semeki. Merveille Lusoneka, merci beaucoup, merci na commentaire. Mama Alphonsine Folobalu, merci Mama Alphonsine na ndenge obongisi kombo, merci beaucoup. Nzambe apambola yo, ndeko Iget Madeleine, merci beaucoup. Boza tellement, tellement, tellement ebele. Nzambe apambola bino, bandeko bokommentaki kaka nde tolobaka, tovalorisaka mpenza bacommentaire na bino na ndenge moko ya malamu. Alors soki eza mbala liboso ntango ozos'abonner, active cloche ya notification. Nalobi bien, na émission oyo tokoloba mingi te, toyoka Davina. Comme ça analyse na biso tosala yango na deuxième émission oyo nakotela bino ya mibale awa. Wana nde esika mpenza Ursule Botelo ya TV aosala analyse na ye. Alors ntango babiloko ya boye ezobimaka, tocomprendre directement nani azoboma maboke. Alors tolanda Davina Apwa. Aimez la vidéo s'il vous plaît, tolanda. Te sobe motu moko boye so oyebi likambo boye kuna, yo osali yango mpenza bien, olobi yango mpenza, elobela ye so mpe nini. Yaya, bato misusu kuna balobi: "Oh, tu n'as pas de sagesse, tu as agité." Il y a jamais tala, toza ndenge moko. Bagrande dame bayaka mibale, s'il vous plaît, et puis baya bakongo moko muyombe mosusu nayebi te. Les grandes dames jusque là balekana na émission te, baseli kopepele kuna. Donc misusu bazoyaka, oyo afingi kuna, mosusu mpe aye kuna, alingi asala ndeti aréduire moninga. Non, on a vu bagrande dame oyo badépensa na batournage ya baninga. Si tournage mobima, ye kaka moto ayaka na biloko olia, ye kaka moto ayaka, balambaka epa na ye, bayaka bacuisinier, balambi, baye otika basponsor ye batournage ya baninga. On peut faire ça ndeti ngaka nde na millionnaire te. Coucou, je viens de Afri Radio. Émission grande dame osali elo moko boye, faut tanga mpe bagrande, plus que grande dame koleka oyo basalela yo, babimisa bambongo na bango, balesa biso na batournage na bafrais na bango. Boye obimisaka motu mo bete aza faiblesse. Ici je parle en mon nom. Ok, je parle ici en mon nom parce que vous êtes venu me stresser quand je fais mon émission. Tu n'as pas de sagesse. Biso nyonso toza na basagesse te. Ok, biso nyonso toza na basagesse. Deux mikolo kaka, deux grandes dames kaka jusque là, ba grande dame oyo na bamalamu ya bato na bamabe na bakofinga, bavanda kimia. Donc tant que oyo répondre bato, toza ndenge moko, toza agité, toza ndenge moko. Oyo mibimisa so mpe grande dame. Mais attendez, attendez. Quand tu veux descendre bas là, on va tous jouer là en bas. Quand tu veux descendre dans la basse cour là, quand tu n'es pas olingo omisala, omibimisa grande dame, osala elo moko boye, faut tanga mpe bagrande plus que grande dame koleka oyo basalela yo, babimisa bambongo na bango ba. Oh mais non, oh Davida, tu n'as pas de sagesse mpo bomesana na balive ya bato bayaka kofinga. Ntango bato boza milieu na bino, ka environnement ezaka bato moko boye ya tu comprends trop, trop pas quoi, il y a peu de vertu. Oyo basalela bino balive, bomesana te. Moki nga na osala émission na nga, bomona kaza ya sagesse te. Aloba yaya, donc makambo nyonso nga aloba na baémission na nga, yo mpe namoni kuna textuellement ya otanga bakombo ya bato. En passant, tonton oyo batangi kombo no kuna, bapimela batournage, tension ça va? Oyo bapekisa na tournage, tension ça va? Nga kutu actuellement, yaya, so botieli nga casting na bato mosusu bazanga bapersonnalité, surtout ya bamibali, na otourne te. Je fais pas, en fait, je fais plus. Tonton, tension ça va? Ah mon Dieu, eh, naolongola chou bébé mpo namoni chou bébé kuna bomelaka moto kuna. Donc naotia siko apwandora we mpo biso nyonso namoni toya maboma ya otanga bakombo bato na émission. Kobotanga bagrande dame na baémission na bino te, bosala baémission na bino calmement. Il y a que deux grandes dames et puis ba bakongo jusque là basala émission te. Bofinga, bobaluka yaya, tant que yo koya opesa droit de réponse no mibimisa grande dame, yo babengaka yo po tiaka bato na batourne. En parlant de casting, susu casting eleki ya Anse eza te. Casting faut bapesa titre ya meilleur, trophée ya meilleur casting epa Anse. Jusque là mpo toomona casting, batalent baza, eza te. Casting moko boye kuna, casting moko boye kuna, omoni bilongi moko boye kuna, otuli o cope o nini te, bilongi moko boye kuna epesa jide, batie kuna, ekomi yosone ye bozwe te te. Wana casting te. Casting faut ezala ndeti ya Anse. Otali bapapa Tito, otali bapapa Mbata Siala, otali nga mo Davina, mpo nga na tonton ya quartier kuna casting, affaire rondo casting, Mr Fin casting, wabisu casting, Mujinga America casting, ba ambulance et tout ça là casting. Voilà, donc ah, Dieu, maintenant au moins ministre, une personne dit un mot, vous applaudissez, les autres vous les mettez mal à l'aise. Botia nani mal à l'aise? Bokotia banani mal à l'aise? Ya biso bémission boya, sagesse eza te. Bino moka boya olobaki non, il était en crash. Non, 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 bébé, non, eleka te, ekoleka te. Bosala bémission na bino, botika kotanga bakoma bagrande dame oyo badépensela bino na batournage, puisque nous-mêmes on était là. Et puis en passant, batonton wana ya sans personnalité, tension ça va? Oyo bavexé bino na tournage, eh, bébé, boyebele tonton. Nga kutu désormais, hein, so batie nga na casting na tonton moko ya ana bapersonnalité te, je tourne pas. Donc il faut batonton lokola ba Anse, batonton lokola batonton ya quartier, batonton lokola ba Mr Fin, batonton lokola Kofi ya Braza. Non, oyebi ke so botraumatize na biso, biso te tonga totika. Bébé, moi j'ai dit un truc, moto aye okopie nga, aye kokopie nga, ntangi bakombo bato abangi te mpo bato wana bafaire partie de son histoire. Ka nde nalobaki kuna, boapplaudir yango, boloba oh, comment, oh, oza ya sagesse te. Bébé, bébé, sagesse te lisusu. Tala nga mpe afona keba kongo na étudier qu'est-ce qui fait que ces deux grandes dames baa la personnalité. Mais purée, bakongo na respecte bino à partir ya lelo, précisément bayombe. Eh, muyombe, on peut faire ça po mokongo mosusu wana amesana na ye déjà et tout, mais muyombe bayeli yo mpenza ya muyombe première fois. Et non, quand tu vois la grande dame, quand on voit, on sait muyombe wa grande dame. Ah! Misi donc. Congolais bokoya te, moto moko basali i bobeti maboko te ya ye, lobela bango ya biso ekomi dépression na sagesse te, ça. passe pas. Yaya, biso tosala émission, totangi bakombo ya bato mpo baleka na parcours na biso. Bino bakosala émission te sa kotanga kombo un tel. Yaya, kote bino botangi kombo ya mwana Muyombe, botangi yo ndeni et puis boni botanga yo ndeti kota mabe te. Biso toassiste na batournage, toyebi mwa mwasi wana. Si tournage mobimba, biloko euta na ndako na ye et puis ayaka na biloko lokola na fête wana. Botangi te, bolika botanga kote ya nde abengaki, asenga ye tournage. Boniko, non, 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 non. Tant que bosala makambo lokola donc na Congo, na mboka na biso, moto moko boye aa na droit ya osala likambo boye. So ye asali yango, ya ye ekomi bien, bobeti maboko. Ya biso ekomi dépression, ya biso ekomi sagesse te, ya biso ekomi botanga. Bokosala baémission na bino sa kotanga bakomba bato te. Nga naza Mongala, donc nazo comprendre baki grande dame ya Bayombe esangani mpe na kwe bongo ezala bango kimia. Biso te, biso da nga nanu koki agitation nanga eza non justifié mpo na na Mongala. Kote wana no ata na mikangi, mais kotaki Mongala mpe réclame nga, mais kote mpe ya ndeti toa ndenge moko mpo grande dame ose contenir, ose maintenir. Osa yo oza agité lokola biso. Yo émission oyo, likambo ekomeli oyo, olakisa biso ke yoyebi koloba kete. Yaya, sikoyo na nyonso wana, ya yo ekomi lobela bango, ya biso ekomi sagesse te. Wana bolekisa yango te, non, ça passe pas. Tant que bino bofrustra, bostressa biso, boyebisa biso ke immaturité, dépression apwa Ndora, bozwa mpe komona bobakisa Ndora na kati mpo akovanda kimia te. Fo aleka émission, aya kobimisa bato misusu ke bango nde basengaka ye batournage, basengaki ye baservice. Sikoyo kote oyo bango babandaki kosalela, alinga abimisa ndeti abomba ye, mibimisa grande dame. Oh, pourquoi? Mais pourquoi ngaka tanke baya kofinga nga, natanga nkombo na yo, baya koloba na nga oya kosala kosa émission na yo te sans kotanga nkombo na yo? On dirait nkombo na yango so mpe eza ndenge nini, nazo comprendre te. Nkombo na yango so mpe mata tapis rouge, donc toyebi te. Ngaka nde bastressanga bongo. Ya yo sikoyo kotanga nkombo ya bato, baya kobeta maboko, eh! Eti oza grande dame te. Mama, omoni yo oza toa ndenge moko. Bafille, agitation nga sikoyo, agitation na osala yango na 30 ans. Yo sikoyo agitation osala yango, oleki déjà ba 30 ans kuna. So mpe age nini, nayebi te. Likolo nango, tonton oyo bapekisa tournage, tension, ça va mpo nango na casting mpo ozalaki kuna. Yo fo mobali, fo oza, non, non, mais Hans Luzolo, c'est un homme, c'est un homme. Ye po botia na casting, otala mpe qui est dans le casting. Bilongi ya bato baye bojoue te. Ya yo ojoue na casting ya bongo, tokola ko. Oh, ngai fuso otienga na projet moko befo namona mpe bilongi moko boye te. Ça va, baprofessionnel baza. Oh. Bilongi ya tournage eyebima, donc tournage moko ezoyebana te. Oyo tournage oyo, il y a pas trop de professionnalisme. Bilongi moko boye se retrouve kuna, bato baye bojoue te. Bongo tournage ya bongo nde boli bobrandi te. Yaya, donc tatiki tournage ya ye mokolo, tournage ye moko asangisi papa Tito, ye mo asangisi Pambatasi, asangisi meilleure actrice Davina. Sikoyo moto abongo alenga tournage oyo eza composé na bato baye bojoue te na kati. Ata bino moko bébé, tant que tu fais les mêmes choses que tozoleka na bémission osalaki grande dame te, on est pareil. Yaya, biso so toa na raison. Mpunaka eza ke batie 4 4 caméra oyo, nga azwi téléphone, mais toa ndenge moko, toa pe ndenge moko. Biso so bato agitation, biso so tozanga charisme, biso nyonso bagrande dame te. Ça va, oyo stressé biso, oyo oza na maturité te. Yaya, yo te kaka moto wana droit ya kotanga bakombo ya bato. Biso nde sikoyo, yaya, okotangama. Yo ozala no naosala baémission, okotangama. Kanda otangi komba tantina Muyombe, bebe, ofungoli porte po otangama na baémission, okosepela encore. Nga mikolo trop sollicité na baémission, bondima otala, ofungoli mpe ya porte, otangisama na baémission, okotangisama na baémission. Va citer les noms maintenant. Bino mpenza bokoma osaka na bato e dans la Congo na bien. Je dis, hein, bayaya oyo biso tobanda korespecte, bosali bongo ndeni? Bino bokobâtir carrière na bino te, bozalaka bagrand, tomona bino bagrand, bouta libanda, boya bojoue, bozalaka na bapersonnalité, bokomi bongo ndeni? Est ce que bokosala lokwa Oscar garda charisme? Bokomi bongo ndeni? Bino bokosepela na batournage mo boye. Yo mo, quand toi-même tu regardes, bino mo mpesi bobanda omona, bomona côté professionnalisme kuna. Tournage mo boye ya bato baye bojouer te, ebele baza na kati kuna. Comment vous faites? Oh, mais non, mais non. Bomoni tournage, casting ya tournage ya 11, mosala. Totika osakana na mosala, totika. Bolingi bapesi elengi makasi na mosala, bolingi. Non, c'est trop bâclé, quoi. Limite, ça laisse à désirer. Oh là là, nga na botourne su na bino te. Batonto sans personnalité, carrière na bino ko esekule lokwa château de cartes. Bino faut tokóma mpe oteya bino boye. Ya moyombe mutu otianga na casting na bato, batonton wana omoni bayebisi bino kuna, bapekisa bino na batournage te, se retrouve na casting kuna. Toko mpenza ko yaya na koboya mpo nga so boye botianga casting, botianga bato na bapersonnalité lokola ba Anse Luzolo. Là je tourne, bato bazanga bapersonnalité, nalingi su te mpo botourne kuna. Mais vérité bayo ye casting, biso mo tozomona casting, bato bayebi ezoye te, ebele baza na kati casting. Siko casting wapi? Bandoki projet ya wapi yo? Non, mais non, omoni eloko nyonso epesi biso porte d'entrée ya bakombo. Bato ka botangi yo, epesi biso porte d'entrée. Actuellement tokotangama bakombo mpo kombo ya nanga moyombe ekoki se retrouver kuna te. Mwana bato aloba te tantina ba grande dame, et puis bobenge fille. C'est les Français ou quoi? Ekobenga grande dame fille, eza problème ya français to eza ni? On dit dame, ok, on dit dame. Otuna biso bato otanga na baekole ya privé na Gombe, ebele moko kaka te, ebele banoirit desil bashaumba, ebele balise bosangani ebele. Ok, natangi ebele, natangi moko te. Ebostressanga, mais purée, mais nga sikoyo yango bakopie nga. Bomoi bakomba bato etangami kuna, mais ere otanga yango osala lokola nde eti odiminue. Yaya, odiminue nga lelo autant mobali na nga memanga na Monako. Yaya, ata na pati pati aka na respect. Donc faut korespecte moto alesa yo na bato na yo na batournage na yo. Si tournage, ok, faut korespecte. Ere ozwa otanga nkombo nini émission, tanga kota banda koya na biloko na tournage na yo. Tanga kota wana, kotanga te kota abengi mpo kota abengi wana mpo yo ozalaki ndeti nani? Mpo biso nyonso mpe tozalaka kuna ti na Top Vision yango, biso nyonso tozalaki kuna. Yaya, bato biso mpe bato basenga biso. Est-ce toleki na émission, toloba mpe tobiki mutu un tel asenga biso tokoti na Top Vision, tolobi yango. Oh. Mais ere mofu bozala na bamaturité, biloko biso toloba te, bino bokoma. Bon, par rapport à âge, mais ça eboka apwa Ndora mpo nati yango. Pourtant ke mama Ndora mpe azalaki na ye mabilakisi bino identité mpo bino bafane bokosela ye makambo trop, bokosela ye makambo. Kazala grande dame, biso totanga bakomba bato, ye alekana na baémission te, mais eh, yo ozosakana na chassele naturel. Ere biso tolobaka ke toyebi ye, bino botia batembe, bocomprendre. Siko kuna boli bosa ndeti eloba kumisa. Non bébé, tant que biso tosalaki, ezalaki agitation. Yaya, kuna mpe eza agitation, kuna immaturité, kuna ya dépression, kuna mpe bopesa bakisi te, bakofingo eleka su te mpo biso makambo tokomi osala, baokopie biso. Oh, ngai na ntanga bakomba bato bakopie. Yaya ye te. Oh, toza biso so bacongolais, baje kutu te. Donc kote boya okomelanga, bopesa kisi, bobanda kopesa kisi kuna. La bien ordonné, hein, commence par soi-même. Eza nini obakisa la charité? Donc kisi bopo tosala les mêmes choses, les mêmes choses. Donc so les mêmes choses produisent les mêmes effets. Bino boya ofinga ngai mpona les choses oyo ngai nasali kuna, boki bobanda ofinga kuna mpo kuna boza non à la maison, d'accord? Mpona tia apwa Ndora parce que mama Ndora mpe confirmé. Mais ere bobanda ofinga biso, boyebaki te ke bosese bino erreur oyo. Yaya, yo otangaka nkombo bebe te ke leader na bino azala. Ere tobanda oyebisa bino ke azala bongo, bolinga ye te. Sikoyo bomoni boyokomo elobela ye nani ntie bébé bébé. Jusque là les grandes dames bazaka mibale, jusque là les grandes dames baza, et puis bakongo boganie biso. Bakongo basi bafinga ntongo mpo eh, boyaka korépondre te. Vous êtes là, mais bosala ndeni? Nga kutu âge nga 31, ça se justifie, mais misusu baya mikolo, mais bosala non. Koma moninga no boya bagénération moko oya mpe mokolo na bango, baosala baosalaki grande dame, mais yo ozokoka te. Omoni ere na ndoyebisa bino kasona na biso bwanda otia tembe. Ah, merci mpenza. Émission oyo eza iconique yaya. Émission ekosauve biso yango, émission ye na vérité, émission ye na nature, émission ekwesi bamasque, émission ebisi identité, vraie nature des gens. Ce pourquoi vous nous avez insulté, bomoni yango parfaitement. La seule différence est que mosu abanda tournage na poto lokwa bino bolingaka bokosa bato ke bino mpe bandi lokwa barapele bino bosiliki esesi bino émission dede kotanga bakombo ya bato. So mpe ngam na bandango, so mpe eteme ngam nasali yango kamuta liboso yango boyo okopinga de trois agitation kokoka te. Osala likambo, fo osala émission, ozalaka lokola yango obimisa caméra, yo fo osalaka émission, yo fuka oyo obimisa bato kuna basengaki yo batournage, mais kote babandaki kobimisa bambongo na bango balambisa bilo. Tala mwa muyombe alamba biloko lokola ya fête, bebe likolo nango siko aye nango siko moto aokabola mpe alinga asala ndeti bakana yo ondire mbongo euti epane so makambo toviva na batourne ere oyo totanga bafongo déjà porte bébé. Oh bébé chou, bébé kuna tia yo mwa. Donc c'était pas par rapport à nanana. Coucou, je viens de Afri Radio. Émission qui est programmée depuis, hein. Donc depuis, il est à 8 heures. Donc c'était pas par rapport à nanana. Émission qui est programmée. Mais en passant, nga Davina na leka na émission natanga bakombo bato parce que ces personnes faisaient partie de mon histoire. Lelo yo baphrase nanga ekomi relayé, c'est bon. Bato oyo yo okosala émission no te sa kotanga bakombo ya bato. Tension, ça va. Toute façon nga naka toute Nzambe asalaka elo mo bene asala makambo bato bakopiaka. Voilà. Donc j'avais dit que tant que tu as fait partie de mon histoire, naleki na émission, kombo no etangama. Lelo mpe bato bakoma otanga bakombo ya bato mpo basa bafaire partie mpe na bavie na bango, et puis baoloba bongo. Faut respecter les gens, ok? Donc pour respecter moto eza âge. Coucou, je viens de oyo na baémission booloba bamabe ya bato kaka o intel asengai ngai nasala ebe nazongi ebe bo oyo asalelaki yo te. Yo koyo obimisaka motu te ndeti ya te motu wana azalaki ya propre na mpo tolia bien na batournage wana. C'est parce que motu wana mwasi ya likolo pepele, mwasi azwa ntongo, mwasi abanda makambo nyonso to abanda makambo nyonso o batournage na poto. Ye moto abanda makambo nyonso, ye moto abanda oye olesa biso biloko ezowuta ndako ne balambi na bafrais na ye. Ça vous dites pas quoi ya kaka oyo elo? Non, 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 eh! Tant que yo babimisako modèle na biso, yo osala makambo ya bien, faut loba mpe l'autre côté. Ah non, mais on est où là? Non, mais on est où là? Donc biso so tosali nga na oloba bongo mpo botelema na émission nango ozanga sagesse o osala boye, osala boye ya bato misusu boye obeta maboko te yaya kote otangi kote oyo na baémission booloba. La famille, j'espère que tolandi Davina Apwa kaka nde nalobaki. Analyse na biso tosala yango na deuxième émission na biso. Ntango babiloko ya boye ezobima, bato bayebi, bato mpena babulaka, bato mpena basalaka bavrai analyse. Bobima bosala baanalyse ya solo, bobima te bosala baanalyse ya qui sont pour, qui sont contre. Non, bima na TV, sala mpena analyse ya solo, lobela mpena likambo ndenge ezali, sala mpenza analyse ya solo. Boconduire Sila na erreur. Boyebisa papa Vincent, ye aza comédien te, aomema Sila na erreur. Ye aza comédien te, aosala tout mpo ye aganye bavie, mpo aganye visibilité, mais aa comédien te. Bato bokonseyaki Sila abima na émission, bosali erreur. Mamsa amutu mokie te, a leader, babimisa leader na émission pampamba te. Bosali mama na erreur. Alors merci beaucoup. Tolanda deuxième émission esika wapi oyo tokolobela vraiment, oyo tokolobela vraiment makambo ebele. Nzambe alola pambola bino. Tokutani à la prochaine occasion soki tata Nzambe azongi te. Ntango ozo kosabone. Activez biso cloche ya notification. Aimez surtout vidéo. Aimez vidéo, activez cloche ya notification pour que émission tozotia mibale nde eza kafukafu. Alors activez cloche ya notification mpo olanda analyse na biso concernant makambo nyonso oyo ezoleka. Alors Nzambe apambola bino. Chez Ursule Botela TV, boyebi toujours tolobaka abonnez-vous, tolobaka aimez vidéo, kokenda ba j'aime na biso te. Journée malamu, pokwa malamu, tokutani à la prochaine occasion. Bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelo. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.